Ezalaka te. Moto. Papa, eza nini yango bozotomboka tomboka boye? Debani Asali eloko te. Eloko asala eyebani te, moyibi na bango nde. Moyibi ya baroulage. Kopo madeso. Moye te, nzala na Azoki pesa. Na azoki bo bake na ye. Bango batelemi liboso kuna. Nana kata. Kata na kata yango. Mama Seda, bato batondi ebele awa. Mama. Nakuna nde kotia biloko na moto, nakimi mbangu na bino ya kotala ezalaki na nini yango nano. Mais tomoni nani, chauffeur taxi azokima mbangu. Baye awa baroulage o nani, mwa moto ya moto atuti, mais tomoni mpe réalité yango ndire atuti ne pe. On dirait ezaka masolo bayokani mpo bazwa mayo kobimisa mbongo kende na ye oyo o amakili etangi. Mais natali place yango kutu totemi, kutu place yango totemi yango yawa action esamela. Makili etangi nango te. Eloko moko Il te. semble soki chauffeur asala embeba, bamisusu oyo chauffeur asali eloko te, baroulage balongwe na macadam place batya bango, baye ntina avenue. Oh. Bango nde moni batelemi, bato bazonga miyibi, miyibi, miyibi. Mais azalaki moto ya moto wana, alobi bango mo baguidaki ye, babino ekota nzela wana. Sikoyo bango bakoti, ye akoti, balandi ye, bazwi mbeba. O osali mabe, osali mabe, faut obimisa mwa quelque chose. Seke wana eza nango kaka baje na bango. Kasi toza na weekend te, mama. Eza baje na Weekend bango donc lobi eza dimanche. Lelo faut tokende na bake kotondisa babar, basala mpe bamakemba bango na yoka soi disant faut kopesa mpo moto ebima. En même temps Mpe mpe mama asengaki eza biso na change coiffure, faut na change tika boye. Semaine wana Tika boye, église tika ezozonga. boye. Oui. Et surtout baeglise eyebaka. Olobi bamoni, oza na raison, parce que église ebandi, tozalaki tozalaki confiné, bitamba na motu, faut tobima mwa Tobima, elongi oui. mwa bien. Donc tobongisa. soki nde babi moto ya moto asali mbeba to chauffeur taxi asali mbeba, okei na ye na bureau ti ndenge Bureau ezali. ezali. Bureau ezali. Baarticle Mais mpe oyo ezali, botangeli bozoyebisa ye. ke papa kota avenue, kota avenue nde siko bakende balekisi na mwa mpo bakende négociation. Est ce que vraiment makambo ya bongo eza bien te? Bafandi na Bazobenga coin wana, bango. Basololi, basololi. Bazobenga bango baroulage, baza mpona kolakisa ndenge mituka efo ekende Vraiment. nzela. Soki chauffeur asali mbeba, bapesi Obendi mwa etoli. litoi, oyebi mbala nsima kosala Basima kosala boye boye te. te, mais na Bango avenue babendi bango na mwa coin moko, bato moko baosala likele. Likele, bato baosala, babenga yango nini, kinzonzi. Kinzondi. Ye wana Babangi coin. babalisa oyo eza makambo obi kinzondi, ezalaki babalisa nani. Kinzozi baye wana bandi koba te boye boye, non, boni mpe bato ya avenue, bapeuple basiliki. Basiliki, baréagi, ezalaka te. Bokolongola na makala, boyaka kota na bokota biso, asali mbeba, boreproche surtout la bobi, d'accord, toke na bureau. Donc eza pasi, makambo boye faut esila, faut esila, parce que tozopona état de droit. Donc il faut makambo esalama selon Vraiment, vraiment. Soki nde bamoto cycliste bayebi droit na bango, baroulage, bachauffeur mpe bayebi droit na bango. Motu soki asali mbeba, opesi Obendi ye matoi, olakisi ye. Mais sikoyo euta wapi eloko? Soki mpe faut afuta amende. Sikoyo Ezozala bongo te. Soki bakangi yo kaka na amende mbala moko, il faut pesa bango Pesa mbongo. mbongo. Or na bamboka mosusu, toboyi te, amende eza amende, bafuta yango na bureau ya leta. Na bureau ya leta, mais So asali ekomi bureau mbeba, ya coin. Kende ofuta soki contravention, oke inde inde, toke ake kuna, bapesi ye quittance. Tikoloba no mabongo, bureau ekoma nde poche. Te. De bouche à l'oreille. Non, non, il faut akende na bureau, afuti, bapesi ye quittance. Sikoyo quittance eza te, bake na coin ya avenue, apesi bango, batie na poche. Ata yo moto. Bakonzi batala likambo. Loba kaka likambo yango, tosisi na biso na suka. Bakonzi batala likambo, po tolembi, il faut mboka échange. Vraiment. Ouais.